Ngo television mbote pe matondi mingi bipai binso bozuri baku ya kulanda biso uto Kinshasa ingumba mokonji ya Republique Démocratique du Congo. Toko fungu na sangu ya biso mokolo malelo na ngambo ya Assemblée Nationale pona koyebisa na bino tele kitalioko diserema kibongo mokolo malelo libengame conférence de président epai wapi baraka kibongo na koyekola pe kolobela makambo mayeba ntoma ya bana mboka tope ba député nationaux bakole kabongo kolobela omakita maye bakozana yango mikolomiye na bokambi miya mwana mboka Christophe Mboso kodi ya mpwanga na tina yango mwana mboka Lembi Libula amekaki kolimbola yango libose luberia bapanzi nsango tolanda bantoma tope bakili mibeko ya Republique Démocratique du Congo basila kikozongela nzela na bango ya makita ya Palais du Peuple. Mokolo mwalelo izraki bongo li bakuli nzenga mpo ya likite ya ba conference de president te basangana mpo ya kolobela makambo ya motu ya maye makolo ba monte ya likita liye lisraki bongo kobanda utopo seleki mokolo mwazome na mitano ya sanze ya libwa ya mwobuto zayana mwango mwankoto mibale na tuku mibale na misato maso maleka ki malamu penza talantini na mwana mboka Lembi Libula hoya zeri wana rapporteur ya Assemblée Nationale amekaki kolimbola antine ya bokuta ni boye bazraki na yongo mokoloma lelo na lolenge loye tokomi na suka ya musala ya baponami baimboka bongo likambo ya motuya lokola bomo meseno libosoto banda makita ya biso esengeli bakonzi ya mwa bituluku to ba organe tokolo bana français bakutanaka po bati ya milongo pe lolenge bakotambola na misala ya bango ya koponaka mibeko tokutani tosololi to zupe mibeko na mikano minene oyo ba etalisamete biro to ekambeli ya ndako munene ya makita ya bayi ya bapona me bayumbuka bakulanda pe bakochera mosala me likambo ya kokanga ya motu ezalete mikolo mezali moke pona mapona mi maye mazali koya bongo tokopono mibeko nde kopono tokopesa penza nzela mingi na mubeko yotali misolo pona kokamba mboka pe kosunga mbula matali akokisa misala miaye epi mubeko mususu yotali ke lokola topesaki bango makoki ya kosalela misolo ya bayimboka balakisa biso basali yango ndenge nini pe na motu ya nini lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Totika la bobele kuna na ngambo ya Assemblée Nationale bandeko balandi sasa epi pona koyebisa na bino te likolo ya likambo etali mosoroma ekolo mobengami Franc Congolais ndenge ezali kokweya liboso ya misolo ya bapaya pe likambo etali Congo Airways ezalaki bongo ntina ya interpellation eye ntoma ilunga lekaki koyingisa mokolo mwalelo na kati ya bilo ya Assemblée Nationale mpo ya kobenga ministre ya finance mpe mokambi ya Banque Centrale te baya kotondola makambo mana liboso ya bantoma ya banamboka Ibrahim Nkusu dia kese tolanda kotala ndenge mosolo ya Franc Congolais ezali ya kokwe ya mokolo na mokolo liboso ya misolo ya bapaya tope devise étrangère pe lolenge Congo Airways ezangi mpepo ya komeme bana ya Congo na mapata mpona kotambola kati na Congo Démocratique nde epesaki nzela na mwana mboka Honorable Eric Ngalula Ilunga te yakende bongo na bilo ya Assemblée Nationale mpona koyingisa interpellation mibale yoko mpo ya ministre ya finance pe mosusu mpo ya gouverneur ya Banque Centrale na ntina te baleka kolimbola makambo yango liboso ya bantoma ya bana mboka na boyeto yo kaende nga beta kilokole liboso lobeli ya bapandi nsango nayaki ko déposer ba interpellation mibale moko eza adressé na gouverneur ya Banque Centrale par rapport ya mbongo dépréciation ya franc congolais par rapport aux monnaies étrangères dont principalement dollar les lieux où vous échangez kosomba dollar c'est presque 2600 francs alors que tant au bandagi manda a ou ezalagi ba 1950 2000 eza normalité donc le loi tato lo ba président Salim Mambwe Belé président Tshisekedi pour ba to bangi ba récupération pour lo ba n'importe quoi mais si en même temps monnaie na biso eza ko se déprécier ning eza ko kende pouvoir d'achat ba to ba osa na mbongo na ni ezo banda na base ti na sommet donc gouverneur ya banque maman na biso wana aya pona ko to solo la makambo ngo et puis deuxièmement, ministre de la Finance, Oyo, Bolandare, dans les médias, dans les médias, dans les médias, dans les investigations,
a estimé que Miba est la priorité pour les dépenses de l'État. Alors que le président a promis que ce qu'a remis le président, va relever Miba pour Miba pour moins économique à Kassai. Et ça, il semble beaucoup, tant que le Rwandais va attaquer Kabiso. Ce qui est en faillite, c'est par rapport à tout ça, il y a un régime passé. Alors, tout le monde dans le Congo Airways, tant que j'ai un problème, 10 jours, Pamba, 10 millions de dollars et bimi. Voilà, Toyo qui va me ramener. Premier, il y a un ministre de la Finance, il y a la théorie, il y a la FMI, Banque mondiale, il y a les critères et tout ça. Tout le monde qui a été en train de en quoi il estime que dépenses à Miba et sa priorité est. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toute l'Assemblée nationale bande ko balandi to kende na ngambo ya mouvement de libération du Congo MLC kuna bosengere ko yeba tena ngambo ya mo amba mona mboka do mumbenga bokoyo akambaki bongoli kitalio ko mokolo malobi moleki wa pepai baleka ki kolobela mibu ntuku mi balana mitano miye Lingomba ya Mouvement de Libération du Congo MLC et le Kina Kokokisa, Georges Libenge Babouli. Nantina ya kolengre mibon tukumi bale na mitano ya mbotama ya Mouvement de Libération du Congo MLC, lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya Pakebo, Fédération ya Moamba 1 ou ya kambe makana mwana mboka do mbenga gbokoyo, basra ki bongo na likita ya kafu kafu mokolo malo mingo moleki, na ndako ya bango ya makita e yezami wana na komini ya Lemba, na district ya Moamba. Ezra kiri bakuli nzenga po ya mwana mboka do mbenga, te ya kukakobeta sete makasi mpuna likambo etali mibu ntukumi bale na mitano miye lingomba ya Mouvement de Libération du Congo MLC elingi kokokisa awa na Congo Démocratique mboka na biso se olibakuli yango bane ya prophète politique Jean-Pierre Bemba bameka kipe kolobela likambo etali congrès oyo lingomba ya Mouvement de Libération du Congo MLC bazale kolengele mpo ya mikolo mizale koya awa na ngumba mokonte Kinshasa bokutane ba bango boleka ki malamu pena esengo Loko laka kabilili bizali ko lakisa talantina na suka ya makambo manso mwana mboka do mbenga gbokoyo mokambi ya MLC Federation ya Moamba 1 atonde sa makina nsai pe ya beta kilokole na lolenge loye. Na niveau ya parti, il faudrait que nous tous préparer anniversaire na biso tokosala congrès na biso tokosani. Ya mwa tobi ke no tokende malembe malembe tokende congrès ezate ono Pour ça, la volonté à binoté. Parce que parti politique, il faut pour ça la balayer. D'accord, c'est très important. Ce sont nos juristes. Bavan d'Arabie qui n'ont pas il faut tout temps pour la boue, tout temps pour la boue. Commission à Bango, c'est très très important. Dans le règlement, pour ça, là, tout le temps pour la dingue. Donc, nous avons un secret qui est non, qui est tout le temps pour la dingue. Nous avons un autre banda. Kole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Moko na kati ya lingomba ya politique bengami Union pour la démocratie et le progrès social UDPS, mwana mboka Teddy Kashama, azalaki bongo na lesolo ya mbo ya nzanga ya lelo elongo na bapandi nsango ya journal télévisé Lokole ya Congo. Kasi pona koyeba makambo maye mwana mboka Teddy Kashama alobaki, Tolanda lokole ya Dedi Mujinga Chipamba. Nikitamba tuku sambo na mwambe ya Assemblée Générale ya Nations Unies ona tata mokonzi wa ekolo akuzo maloba moko mwalobi mozali koya nde sala kete mwana mboka Teddy Kashama moko kati ni ngumba politique bengami Union pour la démocratie et le progrès social UDPS atuana bapandi sango na tina kotalisa te uta tata mokonzi wa ekolo tango nyonso azanga kate kosala lisuku lya ye oliboso ya Nations Unies pour akoloba makambo mais mazalou koleka omonye mwa ekolo mbongwana ya solo ezali ngambo enam yoka ndenge Teddy Kashama abeta kilokole tomonaka ke president tango alobaki tomonaki pe ba reaction sur terrain ke changement ezali parce que oni abanda ko banga bato baza ko bosa ne abanda ko banga M23 alobaki bazalaki na ba manduki ebele na minito president koloba parce que il faut ba se retirer to senga ki acceleration na bango bakende parce que tomoni ke Rwanda azakozwa ba punition pe ya makasi te
évolution est allée chaque année, chaque contexte, c'est un discours na yango. Président Golobe la paix ma ponami, oyo eza processus moko ezonga le sous simate, eza processus moko irréversible. Hein, ekozonga kana ngo simate. Yango président aza libre ya koloba, akopesa pe ba makanisi oyo eza lokola ya kitoko pona tina na mboka na biso. E ana mutu na minito aza na susi ko leka président. Tala bande kona biso ne ba ko bika na est kuna. Mutu ako kanisa te ka kozala na ngo koloba ke il dira ce que oyo eza ko sala me ba discours na ye nyonso sala ki ba changement ezaka ya mwa makasi nde konanga e pa esusu mwa mboka te dika chama beta ki lokole po ya mokitani ya Constant Jima gouverneur militaire ya Nord Kivu général Cyril Mwami gouverneur militaire oyo aute ko chama mikolo miyo po na tango tope gouverneur militaire interim te dika chama abakisa ki na kotalisa ete to mona ki na problème bandeko ya est na makambo esalama ki ya bato bakufaki ke ndeko général ndi mazala ki susu a connivance na population ya kunate mais oyo bache je le reconnais asala na bauma asala na mama madunda la asala na mbujama be c'est un fin vraiment technocrate asala ba renseignement pe kuna c'est une occasion pour naye pour ndenge asa kuna ba noma ki dernièrement pe à la tête ya ba opération yango wana omoni ki pona ngai na ko souhaiter kaka ba bonne chance souci na biso eza ki M23 ba libérer ba territoire wana ba tunyon soto ba longwa ba tika biso ndenge tozalaki vraiment lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana se mpona sango yango bandeko balandi bosengeli koyeba te mwana mboka Serge Taboko ya azali moko ya bankumu na kati ngomba ya engagement pour la citoyenneté le développement SID ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi Serge Taboko elongo na Serafe Yonkai bazalaki na masolo kasi nini basololaki tolande yango na bilili biye Uta mokolo molelo na ekolo Amerika na engumba New York, lisanga ya Nations Unies mpona mbala ya ntuku sambo na mwambe tope, 78e Assemblée Générale des Nations Unies efungwamaki, mpona mbala ya ntuku sambo na mwambe tope, 78e Assemblée Générale ya Nations Unies efungwamaki mokolo molelo na engumba New York. Mpona yango, mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tata mokonzi ekolo Congo Démocratique amimoni sami na makita yango. Na boye mpona mokolo molobi mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozwa maloba na kati ya likita mei. Pona yango elobela lokola Congo tosolwaki na mwana mboka Serge Kaboko na mutuna kotuna ye soki nini tata mokonzi ekolo Congo Démocratique akoki koloba mpona koyebisa na bakambi ya ONU mai mazali koleka na kati ekolo Congo Démocratique yoko lokola ya mwana mboka Serge Taboko. Organisation des Nations Unies esalemaki objectif ya liboso ya munene ezali mpona kotia kimia na molongo kimia elingi koloba bango bazali wana esika bato baza kondongwana bayaka te po ba bunda bayaka po ba kabola bato o baza kobenda na benda na baza na kimia donc depuis organisation des bandits tout monde na esika moko te oyo bango basimba minduku po ba bundela mboka moko bo bayaka kaka kopekisa nde bazobenga bango bazali na mission ya maintien ya paix ezala ka ya MONUSCO tozali nango na mboka na biso donc mais likambo etali ya kobundela mboka likambo etali ya kobatela mboka ya kopesa kuluka kimia na mboka ezali nde biso moko bayimboka pona na pour le cas ya RDC tozali na article 91 constitution oyo armée la police ba cette sécurité ezali sous disposition ya gouvernement pona kuluka kimia mais kokenda kuna sikoyo koloba oswate kolela ndenge bandeko ya mpangambo na biso bazali kokufa à travers ba pays voisins bon nazali koloba wa lokola moto alingi mboka na ye en réalité problème ya conflit zole kana est mingi responsabilité za linde biso moko et pas yesu somo na mboka Serge Taboko lokola moka moye politique ekolo Congo Démocratique ayoki pasipe amituni soki mapona mi makosala mandenge nini awa badongolo miso mombondo bazali kozangi sabatu kimia ezala na etuka ya Kwango tope na territoire ya Kimvula na etuka ya Congo Central yoka ndenga beta ki lokole mais loko tokoloba kaka ke makambo ezo leka na mboka na biso et réponse ya mokusi ezali ya ce qu'on appelle l'illégitimité yaba institution na yaba animateur sanima bo bazali kokamba bazali penda bazu makokite oyo babenga kana lingala malamu mpifu epa peuple po bako kokamba bande ko mususu c'est ce qui fait que na kati ya dysfonctionnement na pe bato bazali na quête ya ko conserver pouvoir
ne bankamunyo sozo mona nyamu nyamu le kaba pays sous développé en général en particulier ka ya Congo ezali ko salema donc pona kusenga kosula tokuba na sangu ya biso pona koyebisa na binote mokambi ya fondation ileka na si ileka kitaki na commune ya Kinshasa ezaki wana mokolo maposo moleki mpo ya kosolola elongo na base na ye ileka kiboni boni Fabrice Ngudi Kanzenza. Lisese ya bakolo elobate ntongo soki etani balakisaka yango esika ya kosala mosala te. Komene ya Kinshasa nengumba mokonzi ya Kinshasa eninganaki makasi mokolo ya poste leki Nancy Ileka mokambi ya fondation oye lata kombo na ye akendaki mpona kokuta na pe kosolola elongo na base na ye ya komene ya Kinshasa. Awa bana ya komene ya Kinshasa balakisaki bolingo na bango monene epai ya Nancy Ileka pamba te komene ya Kinshasa ezali mabele na ye esika motolu na ye ekundama. Tika toyebisa na bino te mwana mboka Fiston Mavula secrétaire général adjoint ya fondation alekaki na kolakisa mokambi ya structure spécialisé oyo ezwami na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo. Moto ya boboto, moto ya motema malamu, peza ya kitoko, bana ya komine ya Kinshasa, baza la kine sengo ya kuyamba mwana na bango ya tongo, Nancy Ileka Nsele. Natango wa zwaki maloba, mama ya motema malamu Nancy Ileka, abeta kiri solo ya maponami, pe ya senga kina bandeko basi ya komine ya Kinshasa te, tango maponami kokoma, baeba na kopona baninga na bango basi, po na kopesa bango makoki ya kokende bisika ya likolo. Bana ya komini ya Kinshasa bazalaki na esengo makasi koyoka pe komono te mwana na bango ya bolingo pe ya motema ya malamu Nancy Ileka amemeli bango sango pe maloba ya kitoko boye. Talatina moko kati na bango abeta kilo kole po na koloba boye. Ya solo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Nasango soso bande kubalandi bosengere ko yebate loko lisange bengami to sunga mboka bazaki na musala ya kopeto la nzinga nzinga ya quartier na bango ezaki wana na commune ali mete quartier kingabwa eleka kiboni boni 3000 mboka be bazomi olisange bengami to sunga mboka bazalaki na salongo moko mwa mposo moleki na poalu kina kingabwa uta komini ya limete pona kopeto la bioko batala se na tina kozongisa Kinshasa ki label olenge ezalaka kala eleko bazoki maloba bana mboka bana batalisaki posa na bango na koloba ete kavni fezali 1 mètre mais mai zo coulé 30 cm 20 cm 75 cm nyonso iza na salité yango to la kisa ki journal lelo to lo bakabongo me lelo to moni 10 cm ezo coulisé mai yango to kire tera sosi ko yango moni ndenge mai zo coulé kitoko boye yango na pesi na ba continuance ya mboka autorité ya ville ministre de l'environnement, où est-ce secteur Nayo, où est-ce secteur Oyo? Ce qui est le secteur Oyo, où est-ce que si on a une inondation dans la ville de Kinshasa? À son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, premier écologiste d'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Nenge a fait cinq instructions de Kiré Bakanivo. Donc, comme na saison Oyo, Moula et Betaka, nous avons cinq abakondi. Je suis un peu plus de temps pour politique, mais ma personnalité est de bonne volonté. Je suis un peu plus de temps pour booster mon salaire pour
Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mandat mususu mais azo mandat wana na kati ya bosotote lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toki ndina komine ya Bumbu bandeko balanje pai wapi ba mimbongo bazali komine la pamba te mosolo ya franc congolais mosene penda ko kwe ya makale kale liboso ya dollar pe yango yezere ko pesa mpasi pa ya bateki mpe basombi bazalaki na lobeli ya dedi mujinga chipamba uta moso mwa dollar e koma ko mbongwa na tango yiso po ya ko changer yango bisika na bisika bazali ko changer dollar na lolenge balingi tango mosusu 24000 francs 24500 pe dp 25000 francs likambolina izali ko nyokolo boko bateki biloko oba wenze pone yango bosenge ko ebate bapandisa ngo ya journal tvz okole ya Congo basolaki na yoko bateki na wenze moko ya moke uta komini ya Bumbu po ya kotalisa lenge kani bazali kosala mikolo miye eleko bazaki maloba bana mboka bana bapesaki biyano na koloba ete la mom sous parce que nous nous avons 22500 au Kibou Nathan bon mais on va pas dollar 26 on soit 26500 donc on a la tout mais ou pas le sous ton os mon 1200 mais le coup 1700 le bleu on est au moins même pas journal mais col il a 20 dollars ton os ça à loi 40000 mais la mitié comme 50000 papa va mon la passe même pas bien ma rentre scolaire donc tout est ma fort toro yo nengi basala ki lokola moi na lobata na lingala basala ki lokola kiti 22 mais banki yemo kaza kine ka na 24 mais na cité to no monete 2500 na lobaka na yo mususu na mission mususu tuna kanga ke o ezali to fantasy vrai to yango wana to zala ki nango kute koleka o biloko kitaka te to kitaka na 25 na kutana na ba tableau mais l'état yemo kaza kine na 24.5 Ok, na ba super marché ni tibato bato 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 tombola. Bato beti na bango na ba 27 na ba friperi na ba limete. Donc to koma ki na bato moko parallèle. Na na bagi na yoke biloko ekiti dollar et biloko ekita kate. Ndenge na bandoko teka na sina explika yo loko wana 5 ya loso. Tala chiko yo. E mati misusu ndesi biloko. E mati si biloko 5 yo ezaki na loso mais ezaki na 61 et komi na 64500. Lui likaka oyo ezo uta Brazzaville. To bandai ko somba ngo ndeti na 99 et comme il a 107000 ndingi dollars dollars donc au bout de mon na ba cité na biso so kuto bimi déjà na ba ville kuna na cité ça na ba 26 ba 26500 le colé à Congo ndakisa ya mbongwana tokosuke sa sango ya biso ya mokolo malelo na ntela ya bilili biye tolanda Lokasra sangolo ya bandeko balandi ndi asuki sibongo maso tolengre kipo ya bino mokolo malelo matondi mingi na mwana mboka Olivier Longwango Bikila zraki nsima na kamera Krisia Banzolo na ngamba rejo final Ibrahim Menkusu Diakese Balak El Balasoka na ngamba ya montage nzoka nde maso mebolandi makambe makina maboko ya mwana mboka Dudu Montiri na kombo ya